Balasomi, Kolo, Bino, Nisubo, Docteur Bissot, Congo, Ini, Namitema, Congo, Ini, partout, Sika, Bozali, Moko, Yachem, Mimela, Kabilo, information, il y a vrai, il y a billet, Oyo, Tala, le Broma, ça a mis sa confiance, et puis la bande de Cognoso, Oyo, Bazubiso, Namoma, Oyo, To aimer, To partager, et puis, Bos s'abonner, Mbala Moko, puisque nous sommes là, pour nous repérer, Sabino, information, à temps réel, Namakamunyoso, et Sika, Nenizali, Kolega. Mbote na bino ibisika boku tami to yebite oyamba biso na butu to oyamba biso na moyi mais lo sako na bino yosika bozali litu mtolo basusu mwa makambo République démocratique du Congo za ramboka oyo izanga ka basangote voilà pourquoi lelo susu to na sango tonto me kako lobi la susu makambo tel processus électoral makambo zo le karamboka na biso belection yango yo est-ce que belection yango ndingi zo kendila nde yango wana Oyo tu bandai kozela nde yango tozomona et puis nani mokonza mboka nani akobima mokonza mboka na ndenge makambo ezokendela parce que tozomona côté ya Fati Beto makambo ezoyinda kaka makasi katange tomba kilobi donc c'est compliqué et na ngambo ya Moïse Katumbi azaki pe na kikuti ye pa osa donc moi bitumba ekomi penza ya makasi nazo ignorer te bandeko mususu pe ba bazakomba kanda président de la République donc ba osa pe musa na ba Et aussi, tourmi Karolobe, la ville à Kinshasa, comment les choses évoluent? Est-ce que les APNZ gouvernent ou pas? Et le mécanisme il faut mettre en place de Zamoko et à Makamotokoloba. Nina Lobaka, Batabouania, voilà pourquoi les lobbies tous en à Moko et à Bouania, ou y'a Luka qui corrigeant Rabiso, les lona. Plateau na biso ya Congo ini ne a elongo na ye to ko ye ba ko partager mo temps o ye pesa mili biso ya to ke na lomba ko na ko pesa mbote na madame Mado bonjour oui bonjour ndeko Barik est-ce que Mado kaka nde kombo bien une suite encore te kombo na ngai ezali Madeleine Binyange Mulenda OK de père et de mère De père et de mère, les Andengo lobby. Ok, merci beaucoup. Les autres ont un processus électoral, les autres ont un beau cannabis. Tous les gens ont un beau cannabis, ils ont une déclaration. Mais ils ont un gambou, il y a une union sacrée. Ndenge oyo lobby. Nazali, un gambou, il y a une union sacrée. Et pas, il y a un beau cannabis, moi, un beau cannabis. Etienne Félix Tshisekedi. Félix Antoine Tshisekedi. Antoine Azali. Donc, yende mutu mino bozobete la tolo. Yende tozobete la tolo po na libanda na ye tomoni mutu mususu azate. Non, faut pas bien dire ça. Puisque lelo oyo tomoni esika miso chef de l'État leki aza ko s'attaquer ka na candidat moko, candidat de l'étranger, aza bozala ki na ye awa, sa ila ibne lo kote, tant d'histoire. Donc, est-ce que Katumbi azo bangi sabino? Ah, Katumbi akende kobangisa biso Katumbi aza mwana mboka te Katumbi aza mwana mboka te nde kobariki na yebisa yo eh? Katumbi akoti na mboka na biso awa basungiye na peut-être na musana confiance moko bapesa kiye metokei tokei tomoni kete soki tokobi na ye mukolo mususu akomemela biso pe ba étranger ba koya kokunza mboka na biso oh. Lokola to découvrir ye aza na mo a dire li susute na kati ya mboka na biso mais comment se fait-il que Katumbi oyo bopesi ba nationalité nyoso et puis boza ko s'attaquer kaka na ye donc vous comprenez quand même que en dehors ya Katumbi za na mutu moko abattre binote ni Fayulu ni Mukwege ba pasteur Ngalasi moi batu mwe bele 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 papa ba o nyoso wana zo tangela nga wana baza bato oyo ba ye kaka ba sala basala lokola mwa mobulu mais candidat yebani azaka moko obiso tozo yebi ndenani kasi mwana mboka ti mwana mboka obiso nyonso to yebi Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mais azala bilante ça aussi bilan la yinyo c'est négatif to moyi loka ya malonga salité wana za ba déclaration mais par toi kei to moni tozo mona te Yeah, Katumbi a lobi bien qu'il a présenté bilan naïe, a défendre bilan naïe ou ya sali au lieu ya ko s'attaquer na batou, ko kubwa ka ba jeto, ainsi de suite. Nous avons dit que les côtés n'ont pas la raison. Mais, oh, wan, papa, ils ont maquillé la wente. Wan, ils ont maquillé la wente. Pour
bandaye aye akoti na kati ya bokonzi. Mm. Soki tangu bavota ki abanda ki musalaba tike la kaye, 5 ans na ye mobimba sali. Mwona nanya tike liete, mwona nanya pegise ki ya sala azwa 5 ans. Papa, yo mwoni bitumba we zalaki makasi, ezalaki kosala ke, poba tike le tangu asala musala wana. Bitumba mwoso bana kata FCC? Bamba mwoso bana. Oh, me bati batike la bino mboka kala. E batike mwoso bo, 2 ans ya FCC lungwe, 3 ans. Si il faut ba evaluer 3 ans, eske lo kama longe zali? Papa, na 3 ans oya sali. Mm. Na yebite, yo zomo na mboka oyo, na mponzi oyo, azalaki liboso. Par rapport na 3 ans oya sali. Batu bazalaki liboso, azalaki bele. Batu bazalaki, bazalaki, tolo ba na malamu ke, mtu azalaki, oye, aye, kolanda na simana ye. Wana zo bana, Joseph Kabila. Joseph Kabila. Kona bino Joseph Kabila, sali loko mwote na mboka. Ah, papa, 18 ans oya sali, tomwene loko amalongate. So tomwene loko amalongate, papa. Ah. Wana mtu ogyo tange la nishote. Tozaki na boulevard uwe zaki ya debandi. Lilewe kuma ya suki ui bandi. Asali wa kwa yiko sala. Nyo sewa bino bumu nyante. Vala pukwa bino pe baso nzima. Bino te bose lipe lokote. Lokote. Mboka liboso. Ota la ndenge za laki liboso. Mm. Na ndenge komi sikoi. Mm. Eske. Omoni chanjuma mwako esali teza ya nabandela. Changer les alliés dans des tournements, des tournements salami mobilé par rapport à tout à l'Iboso. Bilo on suppose ça la matbatpe bazo kama insécurité pe comme makasi papa wana batu bawo bazo loba wana baza batoyo penza baza penza na mayele te po makambo esala mboka kutonga mesala mi banzela tozaki na difficulté ya banzela mwa mingi mais siko banzela etongani omoni ke mboka échanger na forme na kokiko yibiso ke mutu o ya voyage kenda bambule soki ya kitika na kitsasa ako comprendre te ako mitu na weza ki chasa to ezani makambo ebele changer mutu soki asali musala esengeli kondimae musala o ya sali omoni ke makambo ebele changer mboka changer na forme izbanzela nyoso komi kitoko makambo ebele changer makambo zo lobelanga makambo etali peut-être net ya insécurité wa mais makambo etali insécurité na kokiko yebisa yo insécurité mutu abandaki o abebisa ki mboka eza mutu akei po yende mutu azaki kopesa batu azo pesa bango meme ba machete siko ya koti si mutu akei wana po tebele bakenda na za mutu azalaki na esika azalaki président yende mutu alakisi batu ndenga kosimba machete Joseph Kabila. Joseph Kabila po biso machete toyebaki ke machete esengeli kosana ngo bilanga na bamboka kuna batu bazana machete po basala musala ya ke bamona bilona ebima na bilanga mais awa ekomi machete ekomi nde na nzoto abatu c'est-à-dire yende mutu abandaki azaki kopesa azo pesa a, donc apesi abebisi nani jeunesse nyonso ya kati ya mboka ya RDC nde ezomona wana insécurité ekoti bana wana bazali susu na mawa te bolingo eza kati na bango te ekomi akutani na mama akutani na papa akutani na elenge ekomi bakomi ko papa papa batu machete donc bazali susu donc bazomona nzoto ekomi lokola ya nyama yango nozo mwana ke kote wana nde pasi ezo zala ya makasi me na turo toza na besoin ke makambu nyoso esimbama esalama musala eke biloko ba insécurité nyoso wana esila Fati Beto alobaki soki apesi kimia na est na République démocratique du Congo te manda na do armona ke a échoué na manda na kimie koti te abandi ko senga biso deuxième manda pour que mobulu ngwe kota li susu makasi puisque c'est qu'il n'était pas mesure ya rosala pendant 3 ans yo lito le bela 3 ans non de 5 ans est-ce que vous croyez réellement que dans 5 ans li susu suba pesi yango ke sele comme alonga yango ne nazolo baki papa makambo etali ya manda oyo asalaki asali mobimba te oyo ndambu kaka asali tomoni misala tomoni changement yango nde tozosenga ke tobakisele parce que na baprojet oyo azozala nango asilisi yango te yango wana esengeli bapesa ye gratuité maternité papa nyonso wana ezali gratuité ya enseignement bana bazotanga eza ofele Mais na ba condition nini? Non, ba condition nini papa ba condition eza kaka malamu malgré ba difficulté ezo zala mais yango nde tozo senga ke baba kisela ye parce que vision na ye ekokisama bana nyonso wana bakotanga bakozala ba position ya malamu makamu nyonso to ekosimba ozomwa parce que nyonso watoki ba pesi ye yango tozo senga ke baba kisela ye po akende ti na suka ya ba projet na ye o nyonso azali o ye alobaki de façon que ako kisa makambo wana bongo soki toye kopona mutu mususu papa
Mais bino kwa ne kotika na nzela oya koya. Mais kotika na kotika na nzela ndenge ni panda ke tozo lobela likamote le continuité de l'état. Kabila sa bon Mobutu sa ki par na ye, Kabila ya sa par na ye et ye pa sa azo sa la par na ye. Ce qui lelo et que Congo a pécié sous souciance cité qui a qui. Oya koya koya ko continue. Pourquoi ozo ba ke ce qui a longwe oya sa la ki se ko. Papa muntu o nyoso ayaka kota kana bokonzi. Ayaka na vision na ye. Oui. Parce que oya moninga salaki akoki koya ko bafue yango. Ye alobi ke ya zana posa asele loko boye asele loko boye yango biloko wana biso tolingi yango te tolingi ke pa kaka o tomoni na 3 ans oyo tolingi ke a continuer lisusu asukisa asala makambo o nyoso o ya zana ngo posa pwete asale asala pona kati ya mboka na biso RDC bana mboka ba vivre ba mona bolamo ya president na biso Félix. Donc, pour Nabino, il faut le soucouper dans ce mandat et à chef de l'État, peu importe, mais quand même, vous reconnaître que quelque part, les gens sont super simbités, ou monsieur super simbi, et pour Nabino, il faut qu'on renouvelle le mandat. Mais ceux qui ont besoin d'un discours, il y a bien les sous-collègues, pourquoi ne pas ressentir la montée de la confiance? Papa, tu as la confiance dans mon sous-soupé. Biso, tu as la confiance dans mon sous-soupé, dans l'ibanda, il y a Félix. Tolingi kaka diskuro ya yeo ya lobaki tolingi ako kisa makamwana ako manango tina suka po nyonso ya kolobaki tolu kamutu msusu wa ya plaso wana miso zara na posa ya wana te oyo miso sito ponaki tolingi nana ako kisa makamuna ye nyonso ako manasuka ndeto ye kotala lisusu. Ce qui t'ont dit que azo continue na kosala mala. Mais t'as pas dit ça les sous. Oh, mais bon, Bobi Mili bande la constitution. Non. T'as pas dit le lenga musala parce que disons on a posé y a monto a posé la musala malamu pour ban ambo kapé ba se retrouver tout vend dans la kime na kati ambo kanabiso. Donc union sacrée ce qui Félix a eu deuxième mandat et que bamoni a sali bien bah on nous partout le moyen bah maintenir rien qu'à la pouvoir. Donc c'est à dire au Congo bien la union sacrée. Il n'y a pas une autre personne où il y a recul et on sait la continuité. Vous avez Jean-Pierre Bemba, vous avez Vital Kamere, Bahati, Bazakuna, tant de personnes qui ont occupé sa bango chance, qui ont travaillé au lieu de se violer la constitution. Oui, pour moi, mes alliés n'ont pas été. Et quand vous avez la paix, à celui-ci, il y a eu un peu de moussous, il y a eu un peu de moussous, ndenge mboka na biso etambola azali mutu akoki pe koloba ke no ngai pe na tambu si na komi awa na ndimi pe kotika po bato mususu pe bazwa ozomona akoki pe ye moko pe koloba yango me tant ke biso na nuba na mboka tozo souhaiter ke no a continuer a sala oyo makambo ya lobela ki biso kokisa yango parce que na 3 ans oyo to moni ke tambu ni penga malamu te akoki pe ko salema donc na slogan oyo Fati Azanan. Na Fati pona libela. Wapi bino wokyo sepe na lango? Oh, papa. Nangai ndengo zolo ba. Fati pona libela. Oh! Ah! Eza ndengo wana? Fati pona libela. Fati pona libela. Stadi wana eza makanisi ya inyo sakre. Balingi batika ndeko Félix Antoine Tshisekedi na poste na ye. Donc a travaillé, pona bien-être ya République démocratique du Congo. Est-ce que ba Congolais ou bazo landa? Baza d'accord na yango? Est-ce que Bandeko Bazolanda ou puis Bazad d'accord dans mon téléphone? Il y a un autre qui a vu le temps de ce banda. Tout aimer, tout partager, tout s'abonner et puis commenter na yo et vous allez malam. Ceux qui vous conseillent à l'issue sur une maman, il y a beau poser ma question, donc vous bien gagner la sima pour que aya vous répondre na mituna na bino. Tout ce qui est de l'élo na quand la élection est tout ce qui est de boye. Tout moni ville province à Kinshasa. Na minute tozolo partout ko tambola na victoire na kitambo na rompengaba na ipeng na ba ponyo so stratégique ba carrefour inyo sa ville ya Kinshasa e komi place ya poubelle lelo oyo inyo sacré azala besoin se maintenir déjà la ville province ya Kinshasa faut-il encore ko continuer dans les mêmes personnes au ba travailler pendant 5 ans ba 3 ans te pendant 5 ans Kotika Bangoba continue parce que d'abord, la meilleure question, est-ce que la ville de Kinshasa est gouvernée? Bon, na makambo etali ya ville ya Kinshasa, c'est vrai ngai na yo toza na kati ya mboka ya ville ya Kinshasa, tozo mona mabiloko nyonso wana. Tozo mona bisika mususu ezali vraiment impraticable. Salité ya solo ezozala.
même banzela o basala ki baka niveau nyonso basali ebouché ebouché mbula soki ebeti ezozala pasi makasi. Alors, toyebi ke nakati ya mboka oyo gouverneur azali. Mais na nyonso wana toyebi te, est-ce que misuna ye eza komona? Gouverneur azali ça? Gouverneur azali? Nani? Gouverneur azali papa. Nani? Bongo yo yebi ete. Papa tubaye baba talibanda bata mboka ba diaspora ba misu bazala edete. Gouverneur a vu la kisa komona zane. Papa yo za mwana mboka yo bimisa komona ye. Tengale na zo mitune za yanga, biya ne za yo. Bimisa. Oh. Bona nyonso ke ba mbanga na kotaka na bakombo. Voilà Bila, Sonia Bila, bien comment? Jean-Tiningo Bila. Ah, ok. Donc, Azalaka gouverneur. Azali gouverneur. Mais si vous avez sauté, vous avez dit que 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 tout est sale. Faut-il qu'on continue que vous avez dit qu'il y a une mère dans cette maison? Vraiment. Il y a un homme qui a dit que vous avez dit que vous Banoma ki bango konome. Oh. Bazali penza na ba kompetansi oye kokite po basala musala na bango. Omoni, meme na ba komine. Me batu nyonso, ba bungumesi mususu batye, ebele musu banoma ki bango. Bazo ye bate, eloko nini musala ni nesengeli asala. Tete travandi, azo mwona kaka babiye oye zo sirikile, pembeni pembeni na ye. Azo ye bateke, esengeli asala musala na bisika oye avandi na bisika oye atambola kamoyi atambola kabutu et peuple congolais sengeli a se déplacer miso ebonga ka komona malamu mais miso zo mona malamu te bisika mususu ko kende batu kubika ka moye zalite ya mwana to moni tu aza muta inyo secret aza muta inyo sacré lingi koloba te ke mutu nyo za inyo sacré azali sembo ba erreur ezali batu mususu bazali pe na compétence wana te ba chaki ka kotia ozo mona. Peut-être que les gens qui ont été ignorés, ils ont été ignorés. Ils ont été ignorés. Ils ont été ignorés. Ils ont été ignorés. Il faut que la mise. Ok. To yeba, banani oyo, esengeli, topona, pour basala musala malam. Na ba komini nyonso, na ndenge ya vila Kinshasa, ndenge tolobi nani, ya kukiko vanda pena kate, ya vila Kinshasa, afungo la mise malamu, pour atala bisika nyonso oyo mbebe zali, bale bako bongisa. Ah, donc yango wana. Donc, côté de son bébé Zali, il faut que nous allions à Obongisa pour que la ville, province de Kinshasa, elle a été l'ambaye. L'homme a bien grand poteau moindre, le lion a évité, tout le monde a combattu pour tout bien, tout le banini, puisque le lion est parmi la capitale où il a vraiment plus sale dans le monde et il a honoré Penda Bisoté. Le lion, au niveau, il y a Union Sacrée, vous en avez besoin, vous avez la majorité parlementaire, vous en avez besoin même dans la province, vous avez la province Nyoso, même au niveau, il y a bourgmestre, ainsi de suite. Déjà, campagne, il y a le conseiller communal, il y a ces bandaki, et maintenant là, au niveau, il y a bourgmestre, tout qui est d'une manière générale. Le l'autre, le problème, il y a insécurité. Oyo eza compliqué situation, batumwaye ba tambola librement, ezat, même na moi. Et tout ça, il y a un problème, il y a sécurité, il y a salubrité, où il y a une ville, une province à Kinshasa. Le lot, il y a un genre, il y a un tonini, baroki, kotia, soit à niveau provincial, pour que le lot, ville à Kinshasa, il y a un sous et l'amba y a sika, pour ça, il y a un toko. Genre, il y a un tonini, il faut kotia, na commune, pour que amema makanisa sika pour que ameko koliter contre ba makamuso zolobela. Merci beaucoup na motuna ana omoni bisika ebele tomoni bambeba eleki. Soki omoni ngande nazali boye nazali na besoin pe nazali candidat. Oh oui. Yo ponyo pozo postuler. Ngai pe nazo postuler parce que lokola ngai naza mwana ya changu kimbanteke. Oyo wana tike sika kuluna sika kuluna even sécurité ezali makasi. Yango wana natali parce que kimanteke eza mboka na ngai. Esika wapi ngai na vandi banda tangu yango ezo banda. Makambu ya biso za kabana changu atongo. Tozo mona batu mususu aza mutu ya district mususu akeko posile ya district mususu pour que baza or avanda kuna te. Réalité, il y a bata district wana aye bien moté même ya commune aye bien moté mais a keko postulé bino union se boke ko postulé est-ce que bo yebi ba réalité ya ba congolais
Nde yango wana eloko e revolte biso penza biso bana mboka biso bana ya ya, ya Kimbanteke toya to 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 pesa pe ba nani ba candidature na biso ezapo na likamwana mingi mingi ezalika kakoyamba batoyo ayebi ata kombo ata ya veni mi balemi sa tute awuti ka lokola ndeke ayepuna la koya wana akomi ko somba somba ba voix akoya peut-être ayena bilamba bandiko kabola ako kiko ya pesi batu ba 2000 ba 3000 batu ba sepeli ba beti maboko aye na ba ba sain akaboli so depuis ta kaboli biloko asali mabe biloko wana eza penja malamu te il faut conscience ezala na batu okay biso soki moto osa na biloko tozo kanisa te tozo mona oye ko kiko yela biso lobite nde erreur ne no ko kiko peso sani ako kiko peso elamba elamba ko pe ya kalite nini oya zo pesa yo ozo mona biloko wana nde to lingi te. Okay. Turo yoto lingi biloko wana te yango to senga na bana mboka ba fungola misu ba yeba nani oya postile azalaka wapi adresse na ye eza place ni eza le mo na ina sala teste parce que le bio za mona mona Kimbanteke est-ce que tu tangilanga 5 avenue Yaki ma kuna esika ngana zali. Esiko zali. Me ezali kambwa pete. Ezali kambwa pete. Na mati. Na mati 10. Bon, denge lokola ngana za mwana Kimbanteke na nani? Na bandi na veni na ngamo ko esika ngana vandi, na veni Mbujimayi. Okay. Tozwi tozwi ngana keti. Ah tozwi tozwi boko. Tozwi ngapani. Tozwi okito. Ça va tozwi na moni ezoya, c'est-à-dire que ozali mwana ya territoire là. Maintenant comment combattre parce que olobi boyer pour que bomoni que Kimbanteke il faut bino moko récupérer autant que bino moko bana ya Kimbanteke. Sikoyo initiative ni nini bozo ya ngona si ya sika o ezala kite parce que s'il faut tout ça la ka la même chose ça ne vaut pas la peine. Ok, eloko ya sika tolingi tokotisa kuna ezani. Toza na besoin nanu tobunda pona insécurité. Ok. Batela ki biso ba ba ujana. Biso tokanisa ki na ba ujana bakoki kobundela biso bitumba wana po insécurité wana esila. Me toye komona ke kaka bango ba ujana bango nde baye kobakisa lisusu insécurité ya makasi. Ba mama ba muni pasi. Ba komi na ko violer na ba mama na bana ba papa oyo ba nyokwa mi ba jeune obi kuna na ngamu na biso bato uta kamwa ba distance bazo luka babi makote ya njoko po bazo ba transport ba distance ya koloba kya longwa kuna na kati ya koma kuna me na kati kati ya banzela wana bato bazo nyokwa tangu bazo senga ba mbongo mama za na mbongo te akoluka afuye ya fuye tina nzota ya ba mama aluka kende ko simba po aluka peut-être mama bomba ki mbongo kuna donc kuma ki makambo abo soto tito ye kolela to komi kolela ko ganga to beleli na sima de ba ye kolongola batwana tangu ba longoli to moni ke sengeli balandi saka meme moi batia batu mususu sengeli balanda po ba kuluna ki kuluna wane koma ki ko diminuer penda makasi na moma moko to ye komona lisusu insécurité ngo isu ko batisama yango nde loko biso ezo pesa biso pasi esengeli to telemela eloko wana insécurité kota kuluna o esila sécurité kota sécurité kota na kati ya na kati ya commune na kati na biso komi quartier oyo na quartier bana ya koto na bana kotoyo bakokili suko kuta na te soki kotoyo akendeki pete akutani na jeune fille ya kotoyo bato koto batomboki bitumba komona ke situ soki mwa mbule zo beta bango bate biso soki okeyi kuno komona ba miro nyoso ya kamikuse nde koma ba arme na bango bakobuka ba miro nyoso wana mabanga bakobuka bakobamba donc okomona machete basimbi na maboko ezopesa biso pasi enoko wana nde tozolinga tobunda nango tobunda nango ekende esila epui makambo etali soki mbula ebeti na kati kuna banzela soki mbula ebeti bana klase mwayi bakende ezate banzela nyonso tellement que moi banzela o batia e koma na ngo boucher banzela nyonso batu bakozo kwaka basalité na balabala donc banzela moyen ya ko pratiquer yango vraiment za passe inondation komi ko sala parce que biloko e basalela biso ya bambalage oyo tango ezo tonda mai moyen pénétrer sous na sama belé ezate mais tu kuna biso na mikondo kuna tala tango biso to kota ki kuna mabelé za ki pembe moi ce qui est bini boye okomona ke tobomba ni bomba ni biso nyoso na bandako pona moyi
et beti na mabele na moyo zo mona ke ezo bendana mm. Alors mbula soki e beti soki na ke katani mbandi ko tambola neti mbule beta kite mabele nyoso e komi normal. Okay. Mais tala siko niveau toko donc ezali moko ya mama kambutindi lelope bana kimbati ke batele mabalo bake cette affaire ezay biso il faut to bongisa ni na biso ozana na kimbati comme conseiller communal. Oui ngana pesi candidature na ngai lokola conseiller municipal à Kimbanté. Numéro? Numéro Nangaï Ezali 486. 486 pour la Kimbanté qui pour la voter pour la Oya Bango, moi na Yamabele. Donc c'est à dire que na niveau ya Kimbanté qui batunyoso ba mon intérêt ya Mboka na Bango tu Yamabele na Bango. Tu komi déjà vers la fin émission na biso na biso que ça la na loba suka pour na bandeau soit zola na biso pour na président de la République pour na ba député pour na batunyoso et puis na population bazola na biso. OK, merci beaucoup. Na koyebisa na bana ya Kimbanteke que ngai nazali candidate na bino conseillère municipale. E sengeli bo voter mutu oyo azali utile. Ngai moko na Kimbanteke boyebi ba œuvre oyo nga na sali. Na moyen na ngai ya mukie nazana ngo. Okaboli maputa. Na kaboli maputa te me na pesi éducation na bana. Potozo mona wana nde ezali à venir. Éducation ya makasi nazali ko tangisa bana na lolenge ya bien na moyen na ngamo ko na sali école oyo nazo tangisa bana na lolenge ya malamu ba centre ezali ya alphabetisation ba oyo bazwa retard ya kotanga tozo ko former ba tokeito moni na bayembe muto alingi ko yemba kitoko. Toza na centre kuna yaka ko yeko la musique. Eza moko ya ba makambo sali. Ah. Olobi batu ba voter utile pour la oui. Présidence de la République olobi. Pour na président na koloba na bino boye bana changu bana mboka ke président zaka moko. Eza ka numéro 20. 20 sur 20. Yende oya zali candidat unique oye sengeli to voter. Ko pata patate bako sayote balobela yo maloba ya kosomba yote. Candidat ka yewana ezali kaka président Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo yende mwana mboka de père et de mère. Merci beaucoup yende candidat kaka moko de père et de mère combo Félix Antoine Tshisekedi numéro 20 donc bande ko nyoso oyo ba bazo croire toujours na ba œuvre ya chef de l'état pour ba sale confiance c'est ça le numéro qu'il faut voter ba député boyi ba député ni boko voter pour na bala ki matike. Bah, yébi, c'est 486 pour n'avoir conseiller communaux. Donc, les enquêtes sengo, madame Mado, y'a Koyambao, n'a plateau, n'a biso, n'a pas des ambala soukate, mbala simapé, Koyambao, les sous-poto, mekakolobela, makamboutali mboka. Oui, n'a bossani, et l'eau comme sous, parce que ngai tang, on a zo travaillé, n'a zalipe, na candidat, n'a ngai, n'a koki kozanga kolobate, papa. Na députation nationale. Mazana, na députation nationale. Nazali na candidat nangai oyo babengi Jean Tshibwabwa azali 204 bana changu bana Kimbanteke toza na besoin ya ndeko Tshibwabwa aya pe awa okay. Oyo ka paye ba projet ni pas na ngopo na mboka na biso ouais. Na bandika de tolobaki de bandeli to aimer to partager to s'abonner penza makasi intérêt za ka moko intérêt za Congo. Les gens qui Congo et Panzani, ceux qui le Congo et Koufi, ngana yoto koma bapaya to koma balokater, to kozanga même droit de vote na mboka batumususu. Botika mala to mona ni mbalasima.